Ya solo ba tata ba mama, likambo oyo ya bateau de peche, ndenge moko tata mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba azali koyebisa biso ntango nyonso ete tolona, tobokola. Soki bana ya Israel bakendaka na Egypte bowumbu, bakendaki kozwa makambo ebele Nzambe alakisaki bango. Lelo oyo soki tondimi kolona kobokola, Nzambe akolakisa biso makambo ebele. Bango soki bazwaki un quart, biso toza na combien? Toza si 105 yango oyo tomisengelaka ekita kaka ekita be ekita te. Eya pasi eleki mingi eh? Nakosenga kaka tolamuka ba mama tolamuka ezala kimbangiste ba non kimbangiste esika nyonso yo mama ozali oyoki mbela oyo kokanga motema te. Ya solo, likambo ya bateau oyo ezali kaka mpo na ba kimbanguiste te. Ezali bateau oyo tango ekokita na mboka na biso ya Congo, ezali mpo biso nionso tokoka kobika. Ba tata bazwi misala, ba mama bazwi mombongo. Totelema. Ezala biso ba kimbanguiste, ezala ba non kimbanguiste. Pamba te makambo mosusu tozo mona yango lokola liseki eza likambo ya kosakana nango te. Nakanisa likambo ya bateau mingi bazoyeba importance nango te. Bateau ezali ko symboliser makambo ebele. Soki papa Simon Kimbangu Kiangani asengi na ba tata basomba bateau de peche na ba maman spirituellement eza na makambo ebele ya kolobela wana. Totie sete pamba te mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani atie sete pona ba mama pona makambo ya, ya bateau de pêche. Donc euh, ba mama nyonso oyo ba nanu nanu bapesi te boluka bopesa parce que c'est très important toko biso moko ba mama toko kozala na bateau na biso ebanda kosala pêche ebanda kozwa ba poisson etc. Eza pena bien malamu topesa mama na biso cadeau le 27 avril. Donc voilà. Bateau oyo ndenge kowuta awa na mikili na poto kokende na Afrique bateau de peche eza eloko ya kosakana na yango te totelema tofongola maboko oyo apesi nanu te ezala yo kimbanguiste ezala yo non kimbanguiste oza na posa ko contribuer pamba te likambo na na Nzambe mosala ya Nzambe eponi eponi mutu te tokanga motema te oyo meme ata topesaki soko moyen ezali ya kobakisa Oza na possibilite, bakangi biso nzela te tokoki kobakisa, wana nioso eza kaka pona kosala mosala ya bateau ekende liboso. C'est vrai na kati ya bateau wana toza na ba sorte ya ba mbisi toza na ba sardinier toza na ba thon toza na ba crevette oyo ebanda osala ba mbisi ya donc ezala na mer donc ba mbisi ekolesa kaka biso ba kimbanguiste te tango mosusu kutu biso ba kimbanguiste Tokolia na biso yango te, mais ekolesa mokili mobimba. Mwana nionso oyo obengani mwana ya tata Simon Kimbangu, ezala tata ezala mama kokanga motema te, bateau ezali kosombama oyo tata mokonzi ya bule apesi na ba mama na ye ya mokili mobimba basombela ye bateau. Tango mosusu oyokaki te, yoka mbela oyo. Tozomona ke mboka etondi na bato. Mais bato mosusu bazongisa bango na kati na esika esika ya kovanda ezali te. Mais bato wana papa alobi spirituellement, bato wana bamilimo wana, yo soki milimo na yo neti biso yaya na bakundaki ye na, na Kintsuka, emonanaka te molimo na eza esika ndenge tokendaki na Nkamba, bawei baye koloba na papa Simon Kimbangu Kiangani, baye kosenga epa na ye alobela bandeko na bango babanda kosala misala po ete bango baza na nzala. Donc omoni musala ya bateau, donc ba bateau eza kaka pona ba kimbanguiste te, ba sympathisants, ba sympathisantes, bata libanda, ba mama ya bima, ba mama ya eglise de reveil bazo kobenga ba papa baza ebele bazali kobenga ba sympathisants na ba sympathisantes. Elingi koloba ke na mboka na biso ekosalisa mboka, ekosalisa pe Afrique mobimba. Donc ba kimbanguiste tango ekoki po tolesa mokili. Mama ya mokili mobimba esika ozali lamuka po te bateau ezali ya biso ba congolais Afrique mobimba. Nakopesa exemple, ntango tokendeki na tozosala ba démarche ya, ya bateau, tobengaki papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi bokende, mama Mwilu akozala na bino. Bon, toyoki ye, mama Mwilu akozala na bino. Tokei, tokomi kuna, tozalaki 3 personnes, mais bazomona biso lokola tokomi 4 personnes. Ah, mais boza boye susu 4 nene. Ah, mais toza 3, mais mpe boza 4 na mama, boza na mama, boza na ye. Donc otali biso tozalaki misato, mais mama oyo azalaki na biso ezalaki mama Mwilu. Nde bake kopesa papa nouvelle wana, mama présidente alobi ke mama Mwilu accompagnaki bango. Donc elingi koloba ke Kala te, likambo oyo tozosilisa yango, biso bamama tozwi yango vraiment en main. Ndenge papa le chef spirituel aza kosenga biso ntango nyonso totonga, tosala, tokomona bipai toza kokende. Wana batata, bamama, tolamuka na biso, tosala na biso na esengo nyonso. To nazalaki nango ya koloba mpona likambo ya bato, tolamuka, totelema, tosalisa na biso tata mokonzi ya bule, mpo soki asepeli, biso tozwi mapambo.